topesi bino mbote bipai biso bozali kolanda biso. Mikolo mitika ya kotanga okati ekola biso po te tokoma bongo na mapono mitope election. Bongo tokomisika na eleko tokobingaka pona ngai. Bakonzi ya seni bayebisi na biso pene na bato koto tukumibale tope 20 000 personnes bakomisi bakombo ya bango po te bazala ba député okati ya Assemblée nationale. Omoko lelo to luli pona bino penza koyamba moko ya bakandidate pamba te bayebisi na biso bapapa bamama na pe bilenge bayiki penza bakomisi bakombo ya bango. Bongo moko lelo bozali kolanda biso bipai na bipai to luli bongo koyamba pona bino moko kati na bakomisi bakombo ya bango po kozala ntoma ya bana lukunga au kati ekolo ya biso ezali bongo candidate Antoinette Samba Kalambai numéro 983 ye alingi bongo kozala ntoma ya bana lukunga okati ya Assemblée nationale. Bongo bana lukunga tozali na bango awa bazali baike balingi kosola na mama kotuna na ye pe koyebisa na ye posa e bango bazali na yango nini bango bamoni te mama sengeli kosala po ya bango oeleko akozala bongo ebonga wana okati ya Assemblée nationale. Awa na biso tozali bongo na mama candidate bongo tolobi sika na kosenga bongo na bana lukunga bazwami okati lekolo biso bazwami awa na lisolo ya biso ya moko lelo awa tozwami au centre Boboto na Ngumba Kinshasa bayamba bongo na lolenge sengeli mama candidate la biso numéro 983 Antoinette Samba Kalambai. Mama candidate Antoinette Samba Kalambai topesi yo mbote pe na ndengo ndimi koyanola na mituna ya bana lukunga. Bongo yambo penza to banda lisolo oyo ozali nango na ba électeur na yo ya lukunga. Mama Antoinette Samba Kalambai bana lukunga bayeba mama Antoinette azali nani? Natombeli yo merci mingi mami Ilela. Na zo pesa mbote na bandeko na biso banso ya Kisasa pe ya Kongo mobimba bazo tala biso na ngonga oyo na bao bakotala biso lobi lisusu merci mingi. Kombo nanga Antoinette Samba Kalambai naza mwana ya papa François Kalambai pe à son âme pe na mama Bwenda Jeanne Micheline Kalemba. Na botami dimanche le 26 juillet 1964 na clinique Ngaliema ti na Bali na boti pe bana. Je suis veuve aujourd'hui, mère de 2 fils, grand-fils déjà. Na komi déjà koko na za licencié en droit public à l'université ya biso ya Kisasa na Unikin. Nini suna rolo ba naza ki fonctionnaire na ministère des mines. Ti na mokolo mokonzi mboka sepele kokomisa ngai mwasi ya Yambo ministre ya mine nazaki chef de division na inspection minière nazaki inspecteur des mines et puis auditrice nazali lisusu mokambi ya association kilikili na société civile nazali pe lisusu auteur na komaki na mukanda na makambotel maponami intitulé à ouvrage nanga ezali la CENI jouit-elle de son indépendance organique et fonctionnelle. Depuis 2021 na le 12 avril mokonza mboka akomisi ngai ministre des mines. Voilà un peu moi biographie ngai ngai maman Antoinette Samba na bosani détail moko ya très important. Nazali membre ya commission électorale permanente ya UDPS na Sukiwana. Mituna na molobeli ya lukunga. Biyano ya 983 Antoinette Samba Kalambai. Sika